amon abiso kolo akanise la biso kolo asae la biso lisusu bolamu na ye vraiment biskanyo sotozali shalom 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 bolamu nzambe za la partage na biso kimia na ye ekoba lisusu na bavina na biso vraiment na pamboli bino na kombo na Yesu Masia oya sali biso ngolu na pokwa oyo biskanyo soza okolanda biso na moyi tongo nganyoso toza asusu ilongo pona kokabola maloba na ye vraiment shalom shalom tokokate toyebi nyonso te me na ngolu nkolo azosala biso na maloba oyo azopesa biso yango nde tozokabola elongo ye oyo akoka abakisa afungola akokisa lisusu bavi na biso po na mikolo nyonso shalom shalom tozokoba na mateya na biso tobandaki nango on donne ce qu'on a bapesaka kaka oyo oza nango lelo tobandi 3e video na biso lokola 3e parti tosambeli elongo mpona kokoba na mateya na biso benga papa benga mama benga ndeko mwasi ndeko mobali tokabola lisusu maloba nzambe kolo asali yo ngolu luko partage pe video na bandeko mosusu kobosana te koprelevaka kozwaka bapassage biblike mpona kotanga pe lisusu koyekola yango lisusu koleka nzambe asali yo mpe ngolu sabone na chaîne na biso YouTube Bruno Espace Nzeza nzambe amona biso tobondeli elongo Seigneur, merci. Te recommander moment oyo na maboko na yo. Yo za malamu mona biso. Yo za malamu soso lisa biso lisu banzela na yo. Olobela biso. Po rendre biso capable ya kopesa na basusu. Liloba oye biki sa biso. Liloba oye kango la biso. Liloba oye zotamu sa biso. Tikino suka ne keke. Na kombo na Yesu Masia. Nyonso eza ya yote. Eza la mosika na biso. Nyonso amonguna ezala mosika na biso na kombo na Yesu Masia. Ipamboli na yo partage na biso tango mobimba. Ya kokabola suma loba na yo au nom de Jésus. Amen. Nzambe amona biso, amona yo biskoza, amona libota, amona biso nyonso elongo. Tokoba lisuna maloba na ye, apambola, akamba, akonza. Ya sae la biso lisu ya minene. Tobanda ki matea na biso. Na kolobela. Bapesa kakako oza nango. Le parti ya liboso. Pe ya mibale. Totali saki Yesu Masia. Tango ayaki na mokile. Ayaki te asala posa na ye. Mayaki okokisa. Posa papa. Ayaki lokola motinda no. E biso petango abiki si biso, nde kuna to bandaki matea na biso, na ba passage na biso misat. Jean 6, 37 à 40, Matthieu 28, 17 à 20, to 18 à 20, Jean 14, 18. Tango ayena mokila talisi papa nde atindi, ayeko kokisa, ayeko sala posa papa. Ba o nyoso papa apesiye ako bwa kata moko te libanda. Ako biki sabiso, peso ki liwa, mokolo na ye tango e kokoka, aye ako zwa lingomba, alobi ako seku sabiso. Apesa ki biso nini nde liloba. Te yangoto kusana eko talisa, nzambe uta sala mokili, atiaka alikona bana na bato, lokola semence, weza liloba na ye. Tango asali Adam a pesie sa parole. Tosa ango kobika. Soki o tosi ango to kokufa. Tango abiki si Israel a pesi bango le du commandement. Tango ki Exode 38. Dekonanga a pesi bango le du commandement. Exode 34 verset 28. Bible lobi la parole de l'Éternel a komia ango na mabanga. Lolenge moko pe po abikisa ngana yo, ye moko a misali liloba poto yamba ye na mitema na biso, liloba nde bikisaka, liloba nde kango.
Dena boeto kenda ki ko introduit matin na biso sima ko introduit toloba ki banzela mitano. Kwe senge na biso toyeba. Eske toza nanzela ya bato yo basengeli ko pesa na basusu ilobo bango bayambaki. Pona nzambe to yambake loko mosute. Yambaka nde liloba. Kanisa pobongo la motema ezalaki nde liloba. Ni basali ya nzambe parce que batonda ki nguya bazalaki na charisme eza nde liloba nzambe. Liloba nde esalaka moto akanisa, moto ayeba bisika awiti, moto andima mabe na ye pe azwa mokano ya kopesa Yesu Masiya bomoi na ye pe ya koboya banzelo ya kala. Na makasi ya molimo na nzambe nde mbongo na ye na bomo ya moto. Makasi epesemele yakobima na banzelo ya kala polo akangoli asikoli. De liloba oyo il faut demeurer, il faut vanda kati na biso ti mokolo nkolo Yesu Masiya koya. Soit iliwa tolongwe na mokili oyo to kuzongi na mabele, milimo na biso ebomba mi na nzambe kasi liloba. Yango nde ifwe ume na kati na biso. Tuyake oloba na banzela oyo ilo kwa liboso ezali. Moto nyonso oya ndimi liloba na nzambe. Zamba sali ngolo azwi molimo ne atie likolo na ye. Ayambaka liloba ne esengo. Pe bambuma molimo emoni samaka na bomo ina ye. Abika kayango. Ebota maka. Ebimaka na bomo ina ye. Ilembo aliboso. So kingana yo bilembo yo ezana note. To luka lisusu nzambe. E to pesa emite mana. So yami bale mote moye bongwana. Eza na concurrence na batote. Evandi pe na hypocrisie liboso bato na mema Biblia na lata kitambala vraiment na mimoni sa mosantu te me motema o ezo mimona liboso alilobanza ya misato ekosale te motema oyo bongisa maki motema oyo yambaki liloba ezo batela mbongwana boyebi aliloba ezwa siko esika na bomo ya moto lokola mpole oye kongengisa ye tango nyonso boyebi ya nzamba solo moto ya koningana-ningana lisusu te. E ya mine tolobaki sima ya moto oyo kozwa boyebi oyo moto oyo akotambola siko na kobanga nzambe tango nyonso na bomoi na ye po yango nde ekosala ye asopoze atelemela Satan. Non na ba prière na biso Satan na bengani yo Satan na sali boy mais soki lilobe za ne sika te kati na biso misala o nyonso eza na nzela te lilobe fwezo e sika poto za la protéger peto telemela monguna tango nyonso de ya mitano tolobaki sima makambo mine ezwi e sika na ba vi na biso tokobatela litato lya malamu bon témoignage par rapport et toujours animé ya mitema kotambusama na mitemo eza ya mbongwana pe ebongisa minasa. Shalom, shalom. Debisika wana nde to suka kipona lelo tozo banda kokabola nde konanga lisusu quelques points oyo komema biso lisusu to sosola malamu wana toyekoli le condition oyo ezomema biso toyeba toza kapar ya kopesa na basusu ilobo biso to yamba ko ebikisa ke biso ko bango pe ba bik point ya mibale lelo tozo kabola ezali les exigences oyo contexte oyo oyo terme oyo ezomema biso suto sosola bandingisa oyo esengeli na biso komikotisa pe kosalela koyekola pe kovanda na yango. Shalom, shalom. De awa biska tozo kota na deuxième partie na biso ya matin. Première partie zalaki ba condition. Banzelo esengeli to mitala liboso na yango. Soki nanu ekokite na bomo ina biso to luka lisu nzamba. To ndima lilobezo esika. Oya mibale za les exigences. Tellement to sosoli banzela o yezu esika. Banzela o esengeli ezo esika.
si ko to yeba nini o ezana biso exigence eza lokola balobi soki oza na biye na yote awo kokota te c'est que soki biye zate okokota te denge moko pe biso lokola libota wana toza capable ya kopesa na basusu esengeli nini eza na biso motuya potango tozo pesa na basusu lilobo ezo esika pe mbongo wana ebota eloko ya liboso eza sincérité dans nos engagements vis-à-vis de Dieu. Kobatela bosolo nzela oye sengeli na boyokani ya biso liboso na Nzambe. Tangu toyambi liloba batindaka biso na makasi te. Ememaka biso tozwa tobanda boyokani pona nzela na Nzambe oyo. Zwa esika na motema na bomo inango tambusanga pona mikolo nyonso. Na pasi pe bisengo nde boye boyokani oyo ezala. Na boyokani oyo il faut totika la sincère. Tokata yango te na nzela wana eza eloko ya liboso oyo eza exigence. Okata nzela oyo banda te okozala incapable. Oui, oza na ba grâce, oza na ba don. Vraiment soki oyembi bato balelaka. Vraiment soki oteyi bato babikaka. Vraiment soki oteyi bato bazalaka na esengo. Vraiment soki omoderaka kitoko. Vraiment tango osambelaki mpona nga na bikaki. Oui, eza malamu. Mais exigence ya liboso eza totika la sincère na engagement oyo. Totika la penza na nzela na boyokani oyo tozwa na nzela ya Nzambe. Tozwa liboso ya moto te, mais liboso ya Nzambe. Na kolanda yo tikino na suka. Na pasi pe bisengo, na kotingama yo. Totika la solo. Bisengo, emema biso te maloba Nzambe kuya. Parce que la seule semence, oyo bikisi biso pe biso e foto pe sana basusu. Shalom, shalom. Job 1, verset 8. Mais Job, déjà passe koti na libota na yo. Vraiment passe koti na banzela na yo. Mais Job, asa moto asa sincère, liboso yankolo. Bible lobi na biso bo. L'Éternel dit à Satan, « As-tu remarqué mon serviteur Job? Il n'y a personne comme lui sur la terre. C'est un homme intègre et droit, craignant Dieu et se détournant du mal. » Nani azo témoigné pour Job? Et Zanzam, liboso à Satan. Satan a omonité mon salinanga Job. Na tango na ye motolokola ye na mokilo ya se azali te. Azotambola na kobanganga, na kotosa malobananga, na komikitisa liboso ne longinanga. Na kozala peto. Ki témoigne pour Job, c'est Dieu. Pona nini Nzambe azotatola, pour Job aza sincère, akweisi te nzela oya boyokani na ye nanza. Shalom, shalom. Peut-être, ikambwa kobota, peut-être kozanga mukanda, kozanga musala, okokoma incapable, ya kopesa lilobo yo yambe bikisa yo, na basusu po babika. Shalom, shalom. Telema, eza na biso, les exigences, zala sese. Ata pasi, toko ndima pasi, me toko bate la boyo kanyo na Nzambe. Lido banaye kuya te na bavina. Shalom, shalom. Yami bale, demeure ferme et inébranlable dans la foi, dans la justice et dans la fidélité. Totika la ba oyo ba telemingui, ba boukani boukani te.
katikati na kondima, katikati na bosembo, pe katikati ya kotosa malobanzamu. Dekonanga, nanzela oyo, oui, ezana basusu bayakala, ezana basusu bayesika, ezapena basusu baye lobi, sima lobi, tanto lelo nengo zola nana. Toso sola les exigences oye kosala biso, lokola lilobandeto yambi na bavina biso e bikisi biso. Lokola les cinq conditions to ute kotanga, toso soli ango to vandi likolo nango, o ezana biso obligatoire. Eza biloko to batel. Sino te, toko zala lokola Saul, zamba longo liye na bokonzi. Me lokola zana no mokonzi, azo mona zakaka mokonzi. E pase komo kota na libota Israel. Ba Filiste ba komo domine lisusu. Zoka Goliath akufaka na maboko a David. Ngana yope lokola, liloboto zo batela. Eko sala biso toza la lokola David. Atabanzela pasi, menkolo azala na biso. Deuxième condition, pona o etali exigence, kokwe isa kondimana yote e bukana bukana. Lelo kwe ilobyo la muki. Eko minzela na yo akotambola, memi na makanisi na yo. De konanga bosembo, non, pase le ki mingi. Kozanga pena lembi yango. Te, non, gana yebaka soki na yawa na kozwa mbala moko. Kona nini susu boye. Omitiki na ba predikasyon ya ba lien, ya ba chen, ya ba deliverance, kili kili. Contrôle bien ta vie chrétienne. Ezan abiso b'exigence. Tokwe isate. Bomo yo akondima. Ya bosembo. Ya kobanga nzambe. Tozala inembralable. Totika la ferme. Ya kotelema ngui. Quelles que soient les circonstances. Quelles que soient ba période à traverser. Et qu'on a gagné zana batu ebele lelo, bako telema, bako te a sango malam, bako telema, bako pesa, ba témoignage, so ki, oyo ki combien ba souffra, oyo ki combien ba tikala ki fidèle ibo so anzam, okomona lokola résultat, oyo, ezaki na bango atango mouki ete. Peut-être, ya bamboula ebele. Misusu pe lelo ba bongo lisi matea, comme si bango ba souffra te na vie. Bisusu pe ba bongo lisi mateya. Mais autrefois, bazala ki pe na bolo kwa munguna. Mengana yo lokola nkolo nde abikisa biso na nzela liloba na ye. Yoko nano yamba liloba te wano zondima. Yesu Masia lokola mokonzi pe mobikis. Ko eza deuxième condition eza na biso obligatoire. Toko isa te maloba na ye. Netambo na biso ya bosembo. Na banzela na biso nyonso, poto za la kapa, ya kopesa na basusu, ilogo e biki sa biso. 1 Corinthiens 15, verset 58. Apotre Paul alobi na biso boy. 1 Corinthiens 15, le verset 58. Totange longo. Ainsi, mes frères bien-aimés, soyez fermes, inébranlables, travaillant de mieux en mieux à l'œuvre du Seigneur, sachant que votre travail ne sera pas vain dans le Seigneur. Shalom, shalom. Naleli tango molayi, na umeli tango molayi, nyon sotozo sal, na kobanganza, na bosembo, na kotosa, na kolukate, to buka na buka. Non. To profite na faiblesse ba misusu po ba yebi nanu maloba nzambe malamu te. Non, nga pe na za mutu lokola batonyo so ki na zwi na nga mabe za wapi. Te, Bible tali si biso apote la pola lobi balinga mikati na nkolo. To tika la yako tele mangui.
tomitika te akobukana bukana tango nyoso to sala musala malamu malamu koleka katikati na nkolo letambo na biso na mangomba na mabota na ba communauté chrétienne na koyebete musala nyoso tozo sala atana se a passe atana se a kolela nzamba akotika yango teleka bongo akokanisela kabiso. Shalom shalom. Tokozala capable ya kopesa na basusu lilobo tozo bate la jalousement. Shalom shalom. Troisième exigence. Développer l'intimité avec Dieu en instituant des coutumes propres. Kofongola susu na mozindo boyoka ni na biso moko. Yo moko zotalanga. Papa, mama, ndeko mwasi ndeko mobali. Na nzambe. Na kotia liboso na yo, liboso na nga. Bakutimi. Donc, banzela o ezaka kayanga liboso ne lomi na nzambe. Boyoka ni mabongisyo ezaka kayanga liboso ne lomi na nzambe. Kuna tokotanga Marc 1:35. Toko mona nkolo Yesu Masia. Ye oya za mokonzi. Ye oya za mobikisi. Metangwa zaraki awa na se, bibe lobi. Lokola momesano na bomo inayi. Abadai kosala ni. Marc 1:35. Vers le matin, pendant qu'il faisait encore très sombre, il s'éleva et sortit pour aller dans un lieu désert où il priait. Shalom, shalom. Tongo nyonso. Mokolango ezala ki tango tongo ekomi. Molili ezala ki nanu. Me ye abimi ake sambela. Nabisika ya desert. Isika bandai kokene tango nyonso ko sambe. Na ngomba. Deko nanga. Ye azala ki na posa ko sambela. Oui. Asala ki angopo nanga na yoto zwanda kisa. Buya nyonso bokonzi nyonso ezalaki likolo na ye. Me po asambe la buye ezalaki motu ya po atikela nga na yo ndakisa. Tokozala kapable ya kopesa na basusu. Tango wapi nga na yo pe elongo. Tozana ba program. Tozana mabungisi. Na moto te kasi na nzambe. Na poso, na mwa. Lolenge na zole kisa bajourne banzela nanga. Nazo zala na boyokani, denge nini ole kisaka moko. Gonga nini ozo waka yako sambe. Gonga nini ozo waka yako kila. Gonga nini ozo waka yako tanga malo banzamu. Gongi saka tango na yo. Eza na yo motuya, eza na nga motuya. So kito tali na likolo na ngoto kumona, auto sambe la pona batu batu babiki. Mena butu balali na tongo akeli suko sambe la. Butu nyonso. Ezalaki na ye po aluka tango ne akosambela asambela etongo akita ngomba pona kosambela pona bato pona koteya sango mala ebongo nga na yo tozawa tosambela akaka mukolo eglise yango moni tozozala incapable ya kopesa na basusu lilobo biso toyamba tokila kakaka na programme eglise. Totanga akaka Biblia, tango batindi biso totanga. Boyokani ya biso moko na nzambe, zane sikate. Te, toko zala incapable, zana biso passage obligé. Zela ya solo foto sale la. Ko biso pe, toke sa na basusu, lilobo e biki sa biso. Shalom, shalom. Deko nanga ya mine, esengeni na biso to developpe sens. Ya ambition. Po sa oyo nzambe azo matisa. Makoki oyo nzambe azo mema kati na biso. Po na likambo songolo pakala. Siko esengeli kati na biso kofongola. Makoki ya koyeba yango, ya kososola yango, pe na tango nini esengeli to sale la. Acte 3. 1 à 8. Kuna otangi na ndaku, dans atangi le dernier verset, le 8, Bible lobi na biso. D'un saut, il fit debout et il se mit à marcher.
Il entra avec eux dans le temple, marchant, sautant et louant Dieu. Shalom, shalom. De Konanga, awe zala ki apôtre Jean, na apôtre Pierre. De Komoka zala ki bon son azala ki liboswa lingomba, tango mola yi na Jérusalem. Mais tango mkolo a ye, pardon, tango ba disciple ba ye, ba koutani na ye, azela ki na bango, misolo, tu e loko songo lo paka, kasilobi kote. Tango bango ba tali ye, kati na bango ma koki oyo, Zamba tia kili kona bango. Ba soso liete moto azana posa lo biko kasi misolote. De batali siye tozana misolote akope sa yo. Men o tozana ngwe leki misolo. Na kombo na Yesu Masiya telema petambo. Ngana yo pe lokola libota nzamba. Koza la kapable. Ya kope sa na basusu lilobo e biki sa biso. Il y a aussi un temps. Ma passage obligé na ba vie na biso ko so sola. Sens ya ambition, sens ya ma kokyo. Tango ya ma kokyo na ba vie na biso. Peut-être okoko sentir ango me yo tiki. E si ka na nzamba linga ka biki sa moto. Peut-être moto azaki maladi. Nzamba tinda ki o leka wana oyoka. Oye balikambo ba benga yo. Oyo sambe na pona moto ya bika. Yo te moto ko biki sa nzamba. Et ça n'a biso ba passage obligé. Même na ba prière na biso. Ko senga ka nzamba fongo la makoki okati na biso. Et ça n'a biso motuya. Et ça n'a biso obligatoire. Shalom, shalom. Ba bengi singa nga na keno sa anini. Mais ba bengi si yo parce que nzamba nda simbi mitema na ba. Boate oyo. A kwa toze ya na bango misolo. So ba ebise ke toza na biso na misolo te. Azana kashote a kotia bango. Azaki peut-être alilo bakolo bana bango. Mais ata tango azo senga bango misolo. Tango azo zela na bango misolo, pardon. Bango ba sosoli kati na bango. Oya motu ya bazana ngo koleka misolo. De na boye pe nkolo azo mema biso. Toye ba yango peto soso. Eza na babuate nyon sote. Bango bakutana ki na bango. Esengela ki babika. Tolenge buate wa bika. Nzambe apambola biso. Yamine ndeko nanga mwana nzambe nyonso na ba programme na biso ya ba journée. Zalaka na tango, même seconde, même minute. Eza na biso obligatoire. Ya koyeba kozole kisa mokolo. Ndenge nini? Zala un peu isolé. Kokoza la même kati na bato me makanisi na yue koti kati kati na yomoko. Olekisi mokolo ndenge nini tozo lekisa mokolo. Ndenge nini? Pe nini oyo? Ezaki na yomo tuyo salo salite. Nini oyo? Zamba lingaki pona yomoko lango. O nani salamite to esalam. Shalom, shalom. On donne ce qu'on a. Ozana nini, kope sa nini. Zamba tia liloba nini kona biso. Toko pe sa kande liloba. E awa tozo sosola. Banzela oye zana biso obligatoire. Oye zana biso esengenye zala na bavina biso. Toko mina oya mine. Totangi Luc 4, verset 42. Bibe lobina biso nini. Nikonanga koma ba passage. Bisiko zana ndako zo tanga. Inzambe amo na biso. Bibe lobi na biso bo. Luc 4, verset 42. Dès que le jour parut, il sortit et allant dans un lieu désert. Une foule de gens se mit à sa recherche. Et arrivèrent jusqu'à lui. Il voulait le retenir, afin qu'il ne le quitte point. Shalom, shalom. Yesu Masiya, asali musala papa, babeli babiki, asali makambo ya minene katikati na bayuda. Kasi komi na tango moko, ye oya bandaki koteya, miso abatonyo sezaki liboso na ye.
mais babungi e kati na bango. Bibelobi babanyo lukaye ake wap balobi soki tomoni ye toko simba ye alongwa suste kati na biso. Gana yo tozo akatango oza wapi libota na zango. Toza capable ya kopesa na basuso nzamba tse kati na biso. Mais pour la deuxième partie na biso oyo, toza na biloko eza na biso pako obligatoire. Oye sengeli emonisama na ba vie na biso. Oye sengeli toyeba to salela, toyekola, to vandisa na ba vie na biso. Sinon te ata to sosoli to bateli motemo ya mbongwana e bando koma na biso. Kamwa pasi, to pesa o to zanango, to koko ya, to koko zarane sika, men to pesi to nzamba linga ki to pesa na basusu. Shalom, shalom. Ko si zola ka, même pendant minute, seconde, iboswa li kamu moko songolo, même na katikati ya makambo, même na fete, même biska moko songolo, to swa katango, même, na tango wa musala, tango moko, ifotozo wakatango, komitala biso moko, na mokolo. Nini esengela kina nga nasala, nasalite. Nini oyo nasali, nini oyo nakosala. Zamba lingi nini na mokolo alelo konanga. Ozale mpe izole. Eko sosola encore plus la volonté. Shalom, shalom. Shalom, shalom. Toza la kanabisika komona bato bazo beta masolo. Me soki omizongi site kati na yo, okoyeba te nini onzamba lingaki na lisolo yo pesi. Toza la kanabisika bato bazo lela, bato bazo mitungisa. Yo za mwana nzambe, ngana za libota nzambe, wina bongo la motema. Wina zo banga nzambe. Mena ebite pukwa nzamba permete situasyo oliboso namba. Soki omikoti site, okososola te nini nzamba lingi yo pesa na basusu. Zamba pambola yo. Papa, mama, ndeko mwasi, ndeko mobali. Nga pena nzamba pesa nga ba don oyo, ba grasa oyo. Nga pena nzamba soka tali singa ndoto. Nga pena nzamba soka lobina nga likambo. Oui, eza malamu. Me malamu koleka. Tangu yo moko zozo atango. Ya kwebo eza na yo, esengele ezala na yo. Obando sosola, ebando pesa mela yo na tango esengeli. Pena moto oya zalaki na mposa likambo nzamba ya nobi. Non pa na makasi mayele langana yo, mena posa nzambe, pe lobiko, bomo, kimia esengo, ezozo esika, tozo me manaba susu oyo nzambe, atie kati na biso. Shalom, shalom. Sixième point. Ndeko nanga, papa, mama, eko mwasi ndeko mobali, avoir le sens des responsabilités. Kozala na sens ya responsabilité. Na lolengo ya moto a yebi likambo azo sala. Pa yebi ndenge nini ako sale la yon. Olimbi si libota na nzambe. Kozala passion. Kozala na humilité. De konange zaka na makamu suso lingo sala yango, lokolo zala kimbango sala yango lolenge segeli. E zaka na makamu suso, yote muto linga ko sala, me lokola bato baza mingi. To lokola likambu moko boye, prese pene zaba tindiki na makasi. O sali, menzo ke sengela kite yo sala. Kubate la sens ya responsabilite. Oza wapi libotanza. Bato ba yebinga ngande na sambe la kapona bato. Lokola malade ye ngaka kafona sambe la kona. Frère, soeur, papa, maman, peut-être Dieu n'avait pas permis les jours wana yondo sambe la kona. Ika mounyo se yaka na libota na nga nzamba la kisaka ngango. Peut-être nzamba la kisio pona libota note pona bato misusu. Pona moninga tanto. On a bandé kobozo sa na bango musala. Gardez patience et l'humilité devant Dieu et devant les hommes.
et comme ma bisoto soso la sans sa responsabilité devant nos vies. Zamba mon abisson de konanga. Toko mona na Galates 5 22 totanga kiango ne bandeli ya matea na biso na première partie. Na vidéo na biso ali boso za vidéo ya misa. Bambuma molimo na Nzambe likolo na ba vina biso. Et comme ma biso lokola condition peso me ma biso lokola exigence. Parce que Bible lobby, c'est poussé par l'esprit que les hommes parlent de la part de Dieu. Et de la même manière, c'est poussé par l'esprit que Dieu agit pour guérir, délivrer, élever, bénir, sauver son peuple. Ça dépend de sa volonté. Et il agit à travers son esprit dans nos vies. Moko na bisote aza capable ya kobikisa pona makoki to boyebi na ete na lisungia molimo mosantu kati na biso. E kome mabiso to vandisa sans sa responsabilité dans nos vies, on donne ce qu'on a. Bape sa kaka ko ozana ngo. Ozana nini to zana lilobaza. Abikisa biso na lilobana ye. Wana to yeko laki. Ba condition. Banzela o esengela ki na biso to mitala malamu na banzela o. Eske na koka o pesa na basusu o na zana. E siko to yekoli, banzelo esengele moni sama na bavina biso. O atato yebi oyo nini na zana mbo. Atato yebi bambu mamoli umosantu. To yamba nilobane sengo. Bambu mamoli umosantu e moni sama na bavina biso. To bate la mitemo ya mbongwana. Toye banzambo isu malamu koleka. Ngana yo lokola libota na Nzambe. Tososo lisusu to tambola na kobanga ye. Toko teleme la munguna. Peto bate la litato li malamu. Mikolo nyoso kolandama na mitemo ye bongisami. Toko yape lisusu kososo la. Banzelo ye sengele moni sama na bavina biso. Toko esate nzelo otolani. Toti kango na katikati te. Toza la sense. Na boyoka nyoto zwaka mokola liboso to yambaki maloba. Mokola liboso to lelaki liboso na epo na masumu na biso. Toko landa yoti kino suka. Toko isa yangote. Toko isa te via kobanga Nzambe. Toko isa te via bosembo. Ataba to nyoso bazozwa na fraud. To lala nzala. Me biso pe. Toto sakaka liloba. Toko la bakuluto akaraba to saki. To kwe isa kondimate, paske to sengi tango molaye ya noto zwite, to sala inumbralabe, ferme dan la fo. Mate ya ndenge na ndenge, banzela ndenge na ndenge, kasubiso to sedete, to tikala na lilobo eza solo, yangonde bikisa. De kapasite, de kalite de zon, e bikisa kate, se la paro. To développer boyokani, to fongola sou boyokani na biso na Nzambe. Butu na moyi tongo po. Ezaleli nini yo zo mesana nango, pona ko fongola sou boyokani. Yami netolobeli sens ya ambition. Sens ya Nzambe tia ba grâce, ba don. Ministère, makoki moko songolo epayi na yo. Soko sali yango pe mbangu mabe. Ce qui peut se solier à mon malamu te, au kosala te on zamba lingo sala. Ya moto tangi acte 3, 1 à 8. Liboso ali kambo, to fongola sou makoki. To senga wana nzamba a fongola yango. To kososo la nini ya solo nzamba zolinga. E sala. Ya mine to lobi, kozala un peu isolé. Komi bongi samaka, memi na mokolo, liboswa likambu songolo patala, memi na katikati ya mokolo, memi liboswa likambu kotozo meka, tozo kukasusu te. Au fond de nous, to luka kukomprendre la volonté de Dieu. Nini Nzambe lingaki na sala, na salite. Nini Nzambe linga na sala mokola lelo. Nini Nzambe lingaki na sala, na sali, osa na yeza nini. Eza na biso motuya. Pe ya suka, to suki sipo na lelo, eza kofongola susu makoki oyo ya koyeba Nzambe oyo pe ya kobatela lisusu
kozalisa manabiso liboso na ye. Sens ya responsabilité, na patience, na komikidisa, na bambuma nyonso a molimo mosantu katikati na bavina biso. Toko sala te likambo po biso tolingi. Toko sala te likambo po biso nde nzamba salelaka. Toko konza milimo abato te po biso nde tolingi to konza. Me molimo na nzamba akotambusa nyonso pe akokamba biso na tango esengeli paske aza nzamba ordre et non ya désordre. Toko pesa na bato oyo nzambe atia likolo na biso. On donne ce qu'on a. Shalom, shalom. Zamba sala biso ngolo. Apambola yo landi biso le suna mateyo. Iskanyo soza luko kabola video pe na bandeko misusu. Kanisa li susu komo na bandeko yo nyonso. Balembati. Bazonga kisimu. Bandeko yo nyonso. Babo sana kweza na biso motuya. Malgre ba don ba grasse. Kabola li su mateyo na bango. Zwaka pe tango akosambela pona bandeko, pona biso pe pona lingomba, corps de Christ partout dans le monde. Zamba apambola biso. Tokutani lendi, pona kosuki sa matin na biso, pe lisusu, kozwa tango na biso akobonde la soki tango ekopesa me la biso. E nzamba sala biso subolam. Koswa kimia bakulta, kimia, pe lisusu, poso toko banda, liboso na biso, nzamba fongola suba po, na kombo na Yesu Masiya. Pambo na nzamba, esa la partage na biso, bapesa kakaka oyo zanango. Nezaleli, netambo li nabavi na biso, nzamba mo na biso lisusu. Shalom, shalom.